Ngaba. Naza na commune ya Ngaba toujours kaka na Anga association. Mbote mama. Tomoni yo awa kokoyesa biso oza nani? Tomoni yo awa boye kosi koexplike biso oza nani? Nazali moko ya anga oyo abimisa ngai lelo nakomi mpe motonga mpe deja anga. Ok, association anga moto ebimisa yo? Anga ebimisa. Voilà, awa naza mabele na ngai. Boni mama, ça va? Mais ozotonga, otonga, otongaka bien. Donc anga mpena baeda makasi. Est-ce que okola Samsung? Oyo eza bamashine ya kala. Bamashine oyo bomona oyo na poto eza ebele oyo ebwakamaka. S'il vous plaît, tosunga bandeko na biso. Bamashine oyo ebwakama nango na poto. Tala tala mashine oyo, tala. Mama vanda wana bamona. Voilà. Tomona mpena ndenge tongo mashine yango sikoyo yo obwaka na mashine wana na otya mashine oyo na kati soka nde ayo esala masolo mama mekana kotonga totala oza mashine ite nini oza nango. Mashine oyo ekomi ya kala makasi. Nasola na papa kende mashine oyo ma ederange nga. Mashine oyo esanga boudon. Sikoyo vivaka so ozotonga boya. Navivaka boye so natongi mwa mokie nalesi ba. Oza na bana boni? Na bana misato. Bana misato. Merci. Merci beaucoup. Voilà. Madame ya malamu. Bapoto ya mitema malamu. Bosunga ndeko na biso ya mwasi, omoni mashine oyo esala. Voilà.